Boti. Mbote baye koliba uzali kolanda biso na bandaku. Nazali dikitele, nasunga kamoseka na mate ya pesa kabana. Mbote baninga baye bozali ondako. Kombo yanga ilili, nazali mwana ya molakisi moseka. Nazali moyekoli wa kelasi ya yambo, nalinga kakoyoka masolo mingi. Mbote baninga baye bozali ondako. Kombo yanga ididu. Nazali mwana ya molakisi moseka. Nazali moyekoli wa kelasi ya ibale. Nalinga kakotanga pe kokoma. Mbote baboti, mbote bayekoli, mbote bayebanson bazali kolanda biso. Nazali molakisi moseka. Nazali mama wa Dido na Lili. Natangi sakabana na ndako oeleko ya bukono ba coronavirus mpe oeleko ya kelasi. Bayekoli, natombeli bino banson boye bolamu omatea. Botangi pe bokomi po na bomoi. Botangi pe bokomi po na bomoi. Ezali matea mapesa mina minisitele ya matea mayambo. Mantei, mpe mamisala mia maboko na bokuse na lifalanse, EPST, elongo na lisanga accélère 1, na lisungi lia misolo mia USAID, mpe UKID. Bayekoli, toko mye leko ya mate ya mabiso, botangi mpe bokomi po na bomoi. Mate ya Mamwambe. Eteni Botangi pe bokomi. Kelasi Ya yambo pe ya ibale. Lili, lelo te koye kola mate ya nini? Lelo te koye kola elelik. Toko sala peli sano eleli mokondi. Dido, Lili pe ba ekoli bozali ondako, bolengele biloko binso toko salela na mate ya malelo. Dido, nasepela ki na lisano, makanisi malamu, tosa na lisusu. Malamu Lili, baninga bozali ondako, tosa na lisusu. Dido, Lili pe ba ekoli bozali ondako, moko moko afanda na se. Sikawa, moko moko kanisa likambolioko, lisepeli saye na feti ya libota na bango. Umuni likamboli sepeli sayo. Namoni lolenge baninga bangai babinaki na feti. Ngai nasepelaka ndenge libota lya ngai lizalaka na esengo mokolo mwango. Malamu. Namoni esengo ezongi omitema. Toko ba na lisano lisusu. Dido, Lili mpe bayekoli bozali ondako. Touti kosana, sikawa bolanda na bokebi loyembo la bileli. Iyo, koyemba epesa kanzoto kolongonu, baninga. Tala letele a, letele a, eleli na yango, a, a, a. Tala letele b, eleli na yango, Tala letele de, eleli na yango, d, d, d. Tala letele e, eleli na yango, e. Tala letele fe, eleli na yango, f, f, f. Tala letele ge, eleli na yango, Tala letele i,
Letele I. Eleli na yango. I. Tala letele ke. Letele ke. Eleli na yango. Tala letele le. Letele le. Eleli na yango. Tala letele me. Letele me. Eleli na yango. Tala letele ne. Letele ne. Eleli na yango. Tala letele o. Letele o. Eleli na yango. O. Tala letele pe. Letele pe. Eleli na yango. Tala letele se. Letele se. Eleli na yango. Tala letele te. Letele te. Eleli na yango. Tala letele u. Letele u. Eleli na yango. U. Tala letele ve. Letele ve. Eleli na yango. Tala letele we. Letele we. Eleli na yango. Tala letele ye. Letele ye. Eleli na yango. Ye. Tala letele ze. Letele ze. Eleli na yango. Toyebi kitoko. Bolembu bosili. Maboko! Dido lili mpe baye koli bozali ondako. Sikawa toko sana na eleli. Kasi, liboso boye bisangai, soki toyoki ngonga eye. Toko sala nini? Baninga, soki toyoki ngonga eye. Tobandi kopesa eyano na motuna. Dido, lili pe ba ekoli bozali ondako. Bongo soki boyoki ngonga eye. Bokosala nini? Soki toyoki ngonga eye. Toyebi te totikali na segondi zomi po totika koloba peto landa molakisi. Malamu mingi. Sikawa, bolanda molakisi moseka. Dido lili mpe ba ekoli bozali ondako. Boyebi lisusu lisolo efande li elamu. Malata azalaki kosala nini likolo li anzete. Baninga, Malata azalaki kolela likolo li anzete. Malamu, Malata azalaki kolela likolo li anzete. Boyoka, kolela. Eleli nini bozali koyoka olibandela li alilobaliye. Nayoki eleli k. Ya solo eleli k. Boyoka k. Dido lili pe ba ekoli bozali ondako. Bolo basima ya molakisi moseka. Boyoka eleli eye k. Bolo basima ya ngai k. Boyoka lisusu. Boyoka lisusu, k. Bobandela simalangai. K.
Mwekoli moko moko aloba. K. Ngai pe na lobi. K. Baninga, boyo kape ngai. K. Malamu, botu koloba eleli. Kolibozali ondako. Sikawa bokosana. Tokosala lisano nini? Bokosala lisano na yoki eleli. Tokosala yango ndenge nini? Nayebi lisano na yoki eleli. Baye kolibozali ondako. Bolanda na bokebi. Dido akoloba maloba mazali na eleli. Soki boyoki liloba lizali na eleli. K. Bolobi bino banson. K. Soki boyoki liloba lizali na eleli. K. Te. Boloba eloko te. Bofanda kimia. Boyoka dido. Boyoka liloba liye. Kopesa. Baninga bozali ondako. Liloba kopesa ezali na eleli. Bolanda liloba liye. Kiti. Baninga baye bozali ondako. Liloba kiti lizali na eleli. Bolanda liloba liye. Kelasi. Baninga baye bozali ondako. Liloba kelasi lizali na eleli. Bolanda liloba liye. Mesa. Baninga baye bozali ondako. Bofanda kimia. Po liloba mesa lizali na eleli. Te. Bosani malamu. Sikawa toko koma. Dido lilimpe baye koli bozali ondako. Moko moko atombola mosapi likolo. Sikawa, tia litono na likolope benda mokolo ton semba. Kende liboso, likolo, otie mokolo ton molali na katikati ya mokolo ton semba. Sima, benda mokolo ton molali oliboso na suka loba. Malamu, sikawa boka matakaye ya bino. Baeko libozali ondako. Soki ozali na kayete, mi bongisa okoma na mabele. Sikawa moko moko akoma. Malamu, dido, lilipe baeko libozali ondako, sikawa bokosala bikango na, k, a, e, i, o, u. Dido, lilipe baeko libozali ondako. Bolanda lolenge nazali kosala ekango yangai. K, a, k. Lili. Dido, pe ba eko libozali ondako, moko moko asala bikango na, k, o, e, i, a, u, na kolandanda kisa ya mola kisimo seka. Hey, boyo kalolenge na sali ekango.
O Ko K I Ki Yeleo Ngai nasali bikango K E Ke K U Ku Ya solo ba ekoli Bouti kosala bikango lolenge lolongo bani Sikawa bosangisa bikango mpo bosala maloba Lili dido mpe ba ekoli bozali ondako Boyoka lolenge nazali kosangisa bikango mpona sala liloba Ka ke kake Dido Lili pe ba ekoli bozali ondako Sikawa Bino pe bo sangisa bikango. Ki, ko, ka, ku, ke, bu, ba, lo. Mpobo sala maloba na kolanda ndakisa ya mola kisi moseka. Baninga, naponi bikango biye. Bu, ke, ku, ba. Pena sali maloba. Buku, keba. Ngai, naponi bikango. Ki, lo, bu, ka. Pena sali maloba. Kilo, buka. Malamu mingi. Sikawa, boko ma bikango mpe maloba maebo sali. Hey, ngai na komi bikango, ki, lo, bu, ka, pe maloba, kilo, buka. Baninga, na komi bikango biye, bu, ku, ke, ba, pe maloba mae, buku, keba. Matondi na bino ba ekoli. Yinso nazali koyoka fefele na nzoto. Nazali kobanga lokola nazali na bokono bwa coronavirus. Hey, Dido, ozali kobanga po nini? Zele tutu na molakisi moseka, soki fefele nyonso ezali bokono bwa coronavirus. Molakisi moseka, fefele nyonso ezali bokono bwa coronavirus? Lili, Dido mpe baye koli bozali ondako. Bobanga te, kasi esengeli komi kebisa. Komi kebisa lolenge nini? Soki oyoki fefele, esengeli kofanda na ndako mpe koyebisa baboti babenga monganga. Kasi, sikawa tokosala lisano zake alobi. Tokosana yango ndenge nini? Soki lili apesi motindo, Pe abandili sakola na, zake alobi, bosali motindo apesi. Esilise bongo? Te dido. Kasi, soki lili apesi motindo, mpe abandili sakola na, zake alobi te, bosala motindo mwangote. Bolandina bokebi, tobanda. Baninga, tosana. Zakalobi, zakalobi. Ehe. Zakalobi, zakalobi. Ehe. Zakalobi, kosu, kosu. Zakalobi, zakalobi. Ehe. Zakalobi, fefele. Zakalobi, zakalobi. Ehe. Zakalobi, motopasi. Ah, motopasi. Ah, motopasi. Nzoto opasi. Bosani malamu pe bososoli bilembo bya coronavirus. Maboko. Kolibozali ondako. Sikawa na kotange la bino maloba, mpe boko yebisangai, bikango bya yambo bya maloba mango.
bola ndana bokebi pebo pesa ekango ya yambo yali loba lyoko lyoko boyo kali loba liye molangi ekango ya yambo ezali nini Baninga, naliloba molangi, ekango ya yambo ezali mo. Boyo kali susu liloba liye. Kelasi, ekango ya yambo ezali nini? Baninga, na liloba kelasi, ekango ya yambo, ezali ke. Boyo kali susu liloba liye. Bala bala, ekango ya yambo, ezali nini? Baninga, naliloba balabala ekango ya yambo ezali ba. Boyo kali susu liloba liye. Kabola, ekango ya yambo ezali nini? Baninga, naliloba kabola, ekango ya yambo ezali ka. Boyo kali susu liloba liye. Kuna, ekango ya yambo ezali nini? Baninga, naliloba kuna ekango ya yambo ezali ku. Maboko pona bino banson. Tosana, tosana. Lili, zalana kimia, toko sana kaka sikawa. Dido Lili mpeba ye kolibo zali ondako. Sikawa toko sana na bileli okati ya maloba. Na sepeli, kasi toko sana yango ndenge nini? Bolanda na bokebi. Na koloba maloba mazali na eleli k. Mpe maye mazali na eleli kete. Bokoloba liloba lieli zali na eleli kete. Baeko libo zali ondako. Bolengela mi, boyoka. Kopo, mesa, kuku. Liloba nini lizalina eleli kete. Baninga, liloba mesa, lizali na eleli k. Te, tolanda. Ekuke, kiti, maninisa. Liloba nini lizali na eleli k. Te. Liloba maninisa lizali na eleli kte. Bolanda, kapita, moyekoli, moto. Liloba nini lizali na eleli kte.
Baninga, liloba moto lizali na eleli k te. Boyoka. Mopepe. Kilo. Kisanola. Liloba nini lizali na eleli k te. Baninga, liloba mopepe, lizali na eleli k te. Matondi pona biso banso. Bayeko libo zali ondako. Sima ya matea, buyebisa motomoko wa libota eleli botangi lelo. Bolu kamaloba maye mazalina eleli k. Bokoma maloba mango na kaye ya bino. Baboti, bosunga bana babino na kosala mosala mwa mateya. Sima ya liteya baotu kolanda, mpe bosunga bango na botosi mibeko mia bomi bateli mpona kokima bokono bwa COVID-19. Bosunga bango mpe mpona kolengele liteya likoya mbala ya sima. Atao eleko ya kelasi, bosunga bango balekisa ngonga elai na misala miandako tompe na kosakana te. Kasi, boko ba kosunga bango balanda matea na ladio mpe matea makelasi. Boti koyoka, botangi mpe bokomi mpona bomoi, litea lipesami na minisitele ya matea mayambo, mantei pe ya misala ya maboko na bokuse na lifalanse EPST, elongo na lisanga accélère 1, na lisalisi lya misolo mia ISAID mpe IKAID. Boti kala malamu, tokutani mbala ya sima.